topesi bino mbote na bisika bozali bana na Kongo, Kongo na sika, mboka ya Nzambe, mboka kitoko, mboka na ba guerrier ou Nzambe pesa ki mabeli na nkolo. Tika Nzambe yaza na bino bisika nyonso bozali, Nzambe ayeba kopambola moko na moko na bisika bozali, Nzambe pambola ba FARDC, a pambola ba wazalendo, Nzambe pambola tous les Congolais o bazali na kati na front, bazali kobunda pona Congo. Lelo tokolobela bumoko na kati na mboka, tozongi na kati na vision o Nzambe pesa kibiso. Boko mona ke na tango moto ezali kotumba Nzambe, ezali kotumba Congo, ndako ezalaki na katikati, ezalaki moko, ndako moko. Moto etumbi, sali Congo mobimba, ezali na ndako kaka moko. Nzambe azali kolakisa biso bumoko na kati na mboka. Ke bana na Congo ezali bana ya mutu moko. Tata moko, Nzambe, mama moko, Congo. Congo azali mama na biso. Nzambe nde tata na biso. Mukolo mabele, ou ya pesi biso mabele. To bate la yango. Alobi bozui. Apesi mutu na mutu bozui na ye. Azui biso bana Congo, apesi biso Congo na bisika tozali. Banguna ba ye balobi te, Congo ezali ya bino te. Congo ezali ya batu nyonso. Mutu na mutu azali nesika na ye. Na tango akelaki mabele, azui yango apesi yango Adam. Adam kaboli mabele. Adam apesi mutu na mutu eteni na ye. Alors biso tozali bana na Congo. Melelo, bana mususu bazali ko uta bisika musika, bazali ko ya ko batumiz mboka. Balobi ke moto e batumbi ebenga na biso, po moto e bamimi ezali po e boma yo, ebenga na yo, e rendre yo moumbu. Na tango banguna bakoti, bana na ndako moko ba telemaka bazali basali liboke moko po bayeba kotia munguna libanda. Na mboka na biso na tango na lelo, oyo banguna basi bakotele biso, eloko ya makasi foto luka ezali bomoko na mboka. Bana na mukili batongi ndako, balobi balingi bakende komona likolo place Nzambe azali. Nzambe akiti atala bana na mukili, eloko nini bazali kosala? Nzambe mituna tali akonsatala boni ke bazali na bomoko ya makasi, bazali lokola mutu moko. Alobi ndenge bazali lokola mutu moko, oyo nyonso bakolinga basala bakosala yango. Nzambe ye moko apesi biso sekela lobi, bumoko ezali makasi. Ekoki kotombola ba montagne bwaki yango. Ekoki kobundisa armée ya munene. Excuse. Armée mondiale, ba américain na kati, ba chinois, ba russe na kati, ba yeko bundisa Congo. Mais soki Congo azali na bumoko, ba kolonga biso te. Yango tozali koloba, bumoko ezali eloko ya mutuya. Moïse akei na Egypte, akomi na kati na mboka na Egypte. Na tango Moïse azali na Egypte, pardon, amoni bana Israël mibale, ba Yuda mibale bazali kobunda. Aya pekisi bangwalozi, bozali kobunda pona nini? Bozali bana ya mutu moko, bino nyonso mibale bozali ba Yuda. Siko likambo nini bozali kobunda? Moïse azo ko enseigner biso alobi ba bango mibale bazali ba umbu. Olie ba sangana ba koma liboke moko.
po basangisa makasi na bango babima. Me bango bazo sala nini? Bazali kobunda. Alubina tant que bozali unité, tant que bozali encore toujours divisé, bogotika la baumbu. Zamba lobi boye, un royaume divisé ne peut jamais gagner. Ça veut dire que le royaume est divisé et qu'il y a des gens qui sont de l'autre côté. Il y a des gens qui sont de l'autre côté. Il y a des gens qui sont de l'autre côté. Il y a des gens qui sont de l'autre côté. Il y a des gens qui sont de l'autre côté. Il y a des gens qui sont de l'autre côté. Il faut que l'on soit de l'autre côté. Il faut que l'on soit de l'autre côté. Bawo babenga kumba mbwa ya zamba. Ba constater que lion azali makashi koleka bango. Lion asimba ka nyama ya zamba wana mbwa ya zamba kangie na mino we abomi ya broyer. Mais balobi ba ko vivre nenge nini na lion. Ba sangani. Bango ba yaka 40 50. Ba landi lion, lion akatuki mbamba. Ezali koloba que unité na bomoko, c'est une force. Quelle que soit la faiblesse. Oye boza nango. Bon banga minduki te, bon bazali na bombe atomique. L'unité ya mbana na mboka, ele ki bombe atomique na makasi. Bon yokani na bana na mboka, ele ki bombe atomique na makasi. Yango tozali kozuloba boye. Toko instauré. La tango toko koma. Il faut to planter ce qu'on appelle l'arbre de l'unité na kati na mboka. Toko implanter l'arbre de l'unité. Zete ya bomoko. Ba peuple nyonso ya ngambo na ngambo bakoya toko sangana. Toko planter arbre wana. Tozali un peuple moko. Jacob na Laban. Laban landi Jacob. Akuti Jacob. Balobi, hein? Tosala un hôtel. Que biso tozali libota moko tokoki ko bomanate. Bino bokei gauche. Biso tokei droite. Metotika libana moko. Yamoto moko. Na tango bazo beta l'autre bitumbe bandi na l'autre Abraham a telema kenda ki kosunga l'autre. Ça veut dire que tozali bana ya mutu moko. Soki bitumbe ezali e kangi muninga ba oyo mususu ba kouta parce que bitumba oyo tozui na kati na Congo eziye pona mutu moko te pona region moko te eye pona biso nyonso en totalité. Yango Mardoché a zoé bisa Esther boy. Alobi ne crois pas que toi tu seras épargné. Bitumba oyo kangi ba Yuda et kangi yope. Yope ozali mu Yuda. Er biso yo soto okufa yo okufa ta mutu ya suka mais oko sala nini? Oko kufa. Bitumba oyo bazali kolanda biso na Congo. Ezali po na Congolais nyonso misika ozali. Korobate ke bazwa ku kivu ango bakene nango. Bakozwa Kivu après kozwa Kivu bakozwa ba Congo bakozwa Kinshasa bakozwa Kasai bakozwa ba mboka nyonso to telema to bunde le kolo to telema to bunde le kolo Congo ezali mwinda ya mboka Mungu nazali kuyapo aboma mwinda wana akokoka yango te po bomoko na biso nde kobenga na heli banda. Tolingana, tozala na bomoko, tozali mpeple moko, tomilinga makasi. Gero oyo, il faut pesa biso leçon. Bitumba oyo, il faut pesa biso leçon. Pona nini banguna bakoti? Pona nini banguna bakoti? Banguna bakoti parce que tozala ki ya kulala. Tozala ki ya okabwana. Yango munguna zuinze la koti. Nandako oyo kokuta mwasi na mobali bazali koyokana te, ndoki akokota. Ata bobengi ete akokota.
nakati nakutaki bozo koswana ngape na zwinze la nakoti bino nde bokoti singai ya wana tozali kosenga ke bomoko ezali eloko na ma, ezali makasi na mboka bomoko ezali barrière bomoko ezali ko sécuriser mboka bomoko ezali ko pesa makasi to bunda bomoko ezali ko pesa kimia bomoko ezali ko pesa nyonso oyo tozali nango posa bozo luka kimia bozala na bomoko nzamba lobi bozo luka kimia bozala na bomoko na ngai alibi bozala lokola ngai bozala na kati na ngai wana nde bokozwa kimia me na biso po tozala na bomoko tozala na bomoko entre biso moto po tozwa kimia un peuple na tango bazali ko benga un peuple peuple azala ko lokola mutu moko balibi ils étaient comme un seul homme ne nzamba kelaki mutu moko na mutu moko batu nyonso babimi pona ko loba bauta ki kaka epai na ye bako zonga epai na ye bako zala na bomoko soka crea ki batu mibale bomoko enga ko zala te alobi na créer batu mibale mutu moko po epesa bomoko ndoko mona bawo bazali ko bunda pourquoi batu babunda ka mboka na mboka bazo bunda na mboka oyo po bazali ko yeba bazali mibeko na bomoko na tata ezali ko zanga bango mesoki mibeko na tata ya bomoko eza na kati na bango bakoki kobunda te yango wana tosengi na kati na mibeko koya ke tokokoma na kati wana nous sommes un seul peuple et puis tokolona nzete ya bomoko na kati na mboka tokolona nzete ya bomoko na kati na mboka parce que nous savons que nous sommes un peuple un seul peuple tozali libota moko et bomoko na biso nde zali makasi kongole nyonso bisiko zali yebisa kongole bisika zali ke bomoko na kati na mboka ezali eloko na mutuya linga muninga na yo lokolo milinga nzambe ye moko ayebi mukolo bomoko tu aimeras ton prochain comme toi-même Nzambe na likolo azo prendre mutu alobi yo il faut linga prochain na yo lokola yo moko wana mibeko na Nzambe nous sommes un seul peuple et kozala inscrit na kati na mibeko na biso ndio tango tozolo ba mibeko zali koya tozali na makambo ebele tokokotisa ngo na kati na, na mibeko na mboka un seul peuple uni unité que vous allez le comme et vous allez le comme nene ko ina muninga na yo et ça une trahison ça dit au trahir mboka au violer mi beko na mboka so ki ba mon o ini congolais aux ali mo paya comme étranger ma belle na Congo ko sanza yo bomoko ezali eloko na moto ya to milinga to lingana to zala na bomoko nde to kubenga na banguna baye parce que munguna zali un monstre la guerre o ezali na porte na biso to kobunda pe to kolonga munguna zali na mitu ebele bazali ebele bazali koya baini biso balingi biso ata mukete balingi balongo la biso na mabele toza batu ya liboso te babotoli mabele babotola ba mabele ebele balingi pe mabele na Congo babotola yango tele bakoma na Congo tele baobunde na mboka nzambe apesaki yo mabele nzambe azali na ngambo na yo tele baobunde na mboka tosangana na nsima ya mokonzi ya mboka na mapinga na biso tokende tobundisa manguna bomoko ezali makasi na mboka tika mokonzi ya pambola bino bisika nyonso bozali place nyonso bozali bao bazali na mapinga bazali na zamba tika nzamba zala na bino bao bazali kobundela Congo tika nzamba zala na bino ne jamais trahi le Congo ezali makasi na yo
oya ko trahir mboka ma belé ko sans aye totalement to bunde la ikolo bumoko ezali makasi na mboka Congo ezali mwinda na mukili ya se awa zamba pambola bino botika na kimia vive le Congo.